Kata zoba na bafamille na ye mobimba yala pu pu. Vedi Yuda aseka Yesu. Vedi Yuda ateka Yesu. Yuda ateka Yesu vedi. Attends, le monde est méchant. Vedi papa na nga, yaya na nga, ndeko na nga oyo natiaka motema, na consideraka namoni lokola ndeko famille, mais ntina ba extension ke todiscute koenregistre nga extension wana ezalaki nini mpo Fally Ipupa ayina nga, mpo mokili eyina nga. Lelo soki opusanaka pembeni na nga, eza grâce à Fally. Lelo soki babeda so bakabelanga ba grand lare, eza grâce à Fally. Nga abimisa bom te, mais kombo ya Fally nauta mboka bino mo boyebi na bashaba, bakapela, bakinkole, banjembo ya Fally. Yango esalanga na fulama na bolingo ya Nzambe oyo akotaka Fally mpo alinganga biso. Ezalaka Fally to yango opusana devanga te, mais intention wana ya enregistre eleki na yo, mwana na yo oyo moko olobaka mwana leki famille. Siko après mokili eyinanga, Fally ayinanga te, peto aza impoli, aza mabe. Non, le monde est méchant. Yuda ateka Yesu. Non, kata zoba. Non, trop c'est trop. Nazalaki na entouré ya bien te, parce azalaki na motu moko ya bien, ya encadrement ya bien, naye nazala ndenge mosusu na baépoque. Lelo na change, eza kaka courage na ngai, nalemba te, nabunda kaka ti lelo. Fally Ipupa atikaka nga mpe te, bawario batikaka nga te ti yo bomona vie na ngai ezotambola toujours maleme malembe, etambola toujours bien ka mpona bolingo ya Nzambe na nzela Fally. Mais tolingani te, kaka moto bolia na ye oyo boseka, mwana na nga, aleki na nga, moto aboma ye wana akauta mosika te, akauta Belgique te, Suisse te, Bordeaux te, Lyon te, Italie te, Mila te, azalaka pembeni bolia na ye wana. Mais trop c'est trop. Soki babeda so bakabela so bagrand là, c'est grâce à Fally. Soki tokoya baplace oyo tondimaka te, c'est grâce à Fally, parce que Nzambe ayebaki Fally ozo aza lelo. Pourquoi tozala baingratitude ya boye? Ko ntango aregistraki nga, bai naloba mabe ya Fally bien, mabe ya banani oshue l'échec me bambongo na simba. Soki nazalaka na entouré ya bien, mais na carré ya bien, na palais ya bien, mais naza baniveau mosusu. Nazalaki na entouré ya bien te. Omona beda so opesa biso mo, jetesali bosa beda so simo ikamba gigi sesao 00 masaro jetesali ozwa vers la boye bokeka na bashawama bapoulema na babeatrice petit na biso oza na succès, makambo eza ya bien, kobanga te. Kozwa ntango mbongo esila, omona batinga mopanzi, bakemama na bango to bayoka marché moko ye babenga petit na biso wana ble. Bino mo boyebi kaka na uta mboka, mwana moko utaka mboka ana ye ble, ayembaka na bashaba, bakapela, bakinkole, a partout. Mais Nzambe aye kofungola miso, naye kokutana na Priska la mignonne, naye kozala passable, naye kotia Priska zembi, toboti, tozwi mwa ndako na biso, nakomi passable. Bao balingaki nini? Nazala na mwasi te, nazala na ndako te, nazala na mwana te, nazala kaka tozwi mbongo, tolie, tomeli, esili, lobi tokozwa, lobi tozwa te, lobi mpe eza ya motu mosusu. Toza bato, il faut tofungwama te. Non, Yuda ateka Yesu. Le monde est méchant, le monde est méchant. Baingratitude ya boye, c'est pas bien. Même na Nzambe alikola olinga te. So moto apesi yo bolamu, zongisela ye bolamu. Ofala osala olonela bana na ye, famille na ye, mwasi na ye. Soki toza baingratitude ya boye, c'est pas bien, faut tochanger, parce que bolamu epolaka te. Pourquoi moto akoke liboso te? Pourquoi banjana efungwama te? Parce que ya osala bino bolamu, bino bosala ye mabe, banjana ekofungwama kaka. Faut tochanger la famille. Nazalaki na entouré ya bien te. Baa nakoma na Priska, nakoma passable, baconseil tozwa bao balingaki bongo te, balingaka tozwi kaka mbongo, tolie, tomeli, ti bamakambo nyonso ebimi. Mpoka nakoma na mwasi, na boti, nazwi mwa ndako na nga. Mais na baépoque, mais nazalaki na bango, bapesanga baideo te. Matro nga naoza toujours kaka pembeni na Fally Ipupa, naoza toujours respect na Fally Ipupa. Yango ye moko ayembaki bango balanda kaka na intérêt, mais un jour ekozala trop tard. Nga toujours na pembeni na yo. Nabulaki ozwi trophée, ozwi trophée te matro. La vie continue, moto na moto asala makambo na ye. Voilà, Nzambe moto ayebi vie ya moko na moko. Tokolakela motu te, tokopekisa Fally asala lipambo na ye te, parce que eza de adon na ye. Bon, Nzambe kaka moto ayebi na moto azosunga biso. Fally Ipupa alemba te, asungaka bato, lipambo na ye mpe ekomataka koleka. C'est important, mais olasika bato mosusu mayele, olasika baleader ebele, parce que mwana bato mosusu moya asunga eza te mpo na ingratitude. Moto aotaka so nasungi moto, elobi awa balukelanga. Voilà, on est ensemble, tous ensemble, tokosi. Merci beaucoup.